eterno via todo mundo vê o sol primeiro na terra contentar com mesmo ter doença só sei que o ya solo bandeko balani radio télévision Kimbangiste bana papa Simon Kimbangu besikano sobozwami mbote na bino banso lelo tozali le 25 octobre 2015 esikanini tokolakisa bino molulu monene ekosalama awa na mboka ya Lille esika révérend pasteur oyo ye akolakisa kelonga papa Simon Kimbangu awa na kati na paroisse ya Lille na kombo ya révérend pasteur Albert Longi nde ye na mokola lelo akoyamba bandimi oyo tokobengaka baptême kati na lingua papa Simon Kimbangu na mokola lelo nde tokolakisa bino biso équipe ya Ratelki Europe awa na mboka France nde tozali awa na mboka Lille na invitation ya yemoko le révérend pasteur Longi Albert ya solo bandeko balandi na mokola lelo ndenge tozali yango kolobela yango tozali na baptême esikani tokomona ndenge papa Simon Kimbangu kolobaka kobongola bapakano bakoma bandimi nde le révérend pasteur Longi Albert na mokola lelo na kati na paroisse na ye ya paroisse ya Lille azali koyamba bandimi oyo bandimeli pe kokata ndai na mokola lelo balanda papa Simon Kimbangu kiangani kati na lingomba na ye yango wana na mokola lelo na mululu na biso tokomona oyo akolesa biso na mokana tata nzambe ezali mama diaconesse Ntimba Longi ye akotangela biso na psaume 129:1 tina suka exode 21 à 17 Matthieu 18:1 à 6 Matthieu 19:13 à 30 et puis conclusion na ye akosukisa ngo na 18 à 7 ya solo bana papa Simon Kimbangu tokosenga nde tozala kimia potolanda ndenge nyonso makambo makoleka na mokolo ya lelo ezalaki ya bino ndeko papa Lambert makwemimo na lisungi ya équipe mobimba ndenge toye awa na mboka Lille na caméra papa Edi Zolandonga mama Fifi Ndongala pe papa Tony Diangenda tokomona pe mama na biso mama Judith nde aye na biso elongo pe tokopesa merci na bandeko baza na kati na États-Unis bandimaki lelo na mosika baza na biso elongo kobanda na mama Mimi Chimita mama Landu Mulonde na papa na papa fils Nduma Madiata bango nde baza na kati na États-Unis mais miso na bango ezali awa na kati na mboka Lille na France pona kolanda molulu nde na sengi na biso banso tolanda molulu na biso na kimia nyonso merci tolanda Tata Nzambe nkolo Yesu papa Simon Kimbangu totondi bino tokumisi bino ndenge siko batela biso banda tongo bozalaki kaka te na biso banda butu mobimba papa tolalaki tolamuki tosengi merci na nyonso oyo bosali kate na biso papa tala lelo ezali mokolo munene biso bana no toyene esika oyo mokolo ayenga pona kosantola yo pona kokumisa yo papa nini toloba liboso na yo papa tala mokolo lelo bana mingi bakozwa batene lelo ezali mokolo ayenga papa bana mingi bakotaki na tongo papa biso ntango na biso ekoki tokumisa yo papa nzambe na ngai nini toloba liboso na yo papa bana mingi bakotaki na tongo biso ntango ekoki papa zalaka te biso teli mosala esika oyo papa nyonso tolelo esiko papa tokisi makoko na yo papa otika biso libongisela biso ndenge ezali makolo na yo papa yo babaki moko mibale misato bazalaki na bomoi na yo kozalaka te na maboko na nyonso tolelo esiko papa
toyebeli liboso wana yango lefuti papa nyonso kolekeli sikoyo tobengi yo ozalaka te na biso tala bana no mingi bauti mosika papa baye mpona kosanzola yo na mokolo ya lelo na lini papa yo yaki na bango papa ya solo bazali bana na yo koya na bango ezalaki na maboko na yo mpe bozongi na bango papa topesi mpe na maboko na yo nyonso ekoleka na papa topesi na maboko na yo nguyano tokosenga mpe kimia ezalaka te na esika oyo na kombo tata mwana mpe molimo santo amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous arrivons au moment où nous faisons notre première lecture du texte biblique. Nous allons prendre une Bible. Pour ceux qui ont de quoi écrire, ils peuvent prendre note. Et pour ceux qui ont des Bibles, donc nous lirons dans le livre des psaumes, psaume 129, du début jusqu'à la fin. Tukamtamkanda tata nzambe kuna kutanga nzembo ya David, tukutanga nzembo ya psaume 129 Evangelité na soka. Tous à la note, on a un 2, 3. Bolembate, banananga. Oh, ete satati kotinda banana ye. Oh, babundisa banana nzambe. Oh, yo ye, alinga kamingi. Alobina bango, botala na bilengo. Na bisaleli, pena boto sinzambe. Alobina bango, botala na bilengo. Na bisaleli, pena boto sinzambe. Banana nzambe, bosala na mayele. Asili kotomboka bolembate banananga ete satana asili kotinda banana ye babundisa banana nzambe oyo ye alingaka mingi alobina bango botala na bilengo na bizaleli pena botosi nzambe alobina bango botala na bilengo na bizaleli pena botosi nzambe banana nzambe bozala na mayele omongunya asili kotomboka bandiminanga bandiminanga botelema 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 banananga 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 botelema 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 banananga.
commandements dans le livre d'Exode 20, versets 1 à 17. Pour ceux qui ont des Bibles, nous allons prendre une Bible pour lire les 10 commandements. Nous allons suivre la lecture. Laissons dans le livre d'Exode 20, nous allons commencer notre lecture. Alors tu prononças ces paroles en disant: je suis le Dieu qui est en haut dans le ciel, et ce qui est en bas sur la terre, et ce qui est dans les eaux, et ce qui est dans la terre. Car moi, l'Éternel, je suis à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui m'aiment l'Éternel, mon Dieu, en vain. Car l'Éternel est un acteur de les sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras une visite chez toi, et ici reposer le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel afin que tes jours s'effondrent sur la tête de l'Éternel de Dieu. Témoignage contre ton prochain, tu ne combattras pas la maison de ton prochain. Nous revenons de nouveau au deuxième tour des chants. Kembo menako mujizulu yase. Kembo menako mujizulu yase. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Nizeno babotwa ibidile no fumu. Nizeno babotwa senele la wefumu. Nizeno babotwa salisi na wefumu. Alléluia, alléluia. Kamba, kembo menako muzizulu jase. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Nizeno babotwa imidile no fumu. Nizeno babotwa kembele la wefumu. Nizeno babotwa sanisi na wefumu. Alléluia, alléluia. Avotuzizile no sitwa mona kemba fumu. Avotuzizile no sitwa mona kemba fumu. Avotuzizile no sitwa mona kemba fumu. Alléluia, alléluia. Avotuzizile no sitwa mona kemba fumu. Alléluia, alléluia. Avotuzizile no sitwa mona kemba fumu. Avotuzizile no sitwa mona kemba fumu. Avotuzizile no sitwa mona kemba fumu. Alléluia, alléluia. Avotuzizile no sitwa mona kemba fumu. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia.
en Europe, toutes les catastrophes qui nous entourent, les accidents sur la route, nos frères et sœurs qui viennent de toutes parts, nos frères immigrés qui cherchent un refuge. En Afrique, d'où nous venons, où nos frères et sœurs souffrent également. Nous souffrons nous-mêmes des maladies. Nous ne savons pas d'où ça vient. Il y a nos frères et sœurs qui sont dans les hôpitaux, même dans nos domiciles, physiquement, spirituellement, nous sommes malades. Aujourd'hui, Dieu nous a accordé la grâce pour que nous puissions nous réunir en ces lieux. C'est pourquoi nous avons appelé 3 personnes pour les courtes prières, s'il vous plaît. Nous appellerons donc pour les jeunes, les prières intercédées des chants. Nous appellerons pour les jeunes Maman Valériane. Pour les mamans, nous appellerons Maman Sheila. Et pour les papas, nous appellerons Papa Lambert, responsable. Après ça. Pour sensibiliser le monde. Papa, fais quelque chose. Ne laisse pas tes enfants mourir de faim et mourir dans les guerres, papa. Ton église du Saint-Esprit, nous ne te la présentons pas car c'est toi aussi qui l'as créée, papa. Toi-même, tu sais à quel point il y a des disputes, des querelles pour des postes, pour diverses raisons, papa. Réunis tes chrétiens. Tant que l'église ne sera pas réunie, le monde sera en guerre, papa. Réunis ton église du Saint-Esprit, papa. Qu'il puisse y avoir de la paix, l'entente, l'amour entre tes chrétiens. Que nous puissions venir à l'église et partir le cœur léger, papa. Protège-nous, nos avenirs, nous les remettons entre tes mains, papa. Toi-même, tu sais ce que tu as prévu pour nous. Toi-même, tu as un chemin qui est déjà pré-tracé pour nous, papa. Nous te demandons de nous ouvrir les yeux, de nous montrer le chemin que tu as fait pour nous, que nous puissions le suivre, que nous puissions rester sur ton droit chemin. J'en termine ainsi au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Zambe nanga kolo, Zambe nanga kolo, Sanga kolo, Sanga kolo, Zambe nanga kolo, Aitumba ya mabe, Zambe nanga kolo, Zambe nanga kolo, Sanga kolo, Sanga kolo, Zambe nanga kolo, Aitumba ya mabe. Sanga kolo,
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Seigneur, Papa Smokimbangu, Papa Smokimbangu, Papa Smokimbangu. Je te remercie, Éternel, parce que tu as été avec nous, tu nous as gardés, tu nous as protégés depuis le début de la semaine jusqu'en cet instant. Éternel, je ne suis pas digne en cette heure, Seigneur, de me présenter devant toi, Éternel, et devant mes frères et sœurs, parce que je suis rempli de péché, je suis rempli d'iniquité. Je fais tout ce qui ne te plaît pas. Éternel, je viens auprès de toi en cet instant, Seigneur. Je m'agenouille, Éternel, devant toi, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Je te prie de bien vouloir pardonner tous mes péchés, Seigneur. En cet instant où je vais, Éternel, t'implorer, que tu puisses bien vouloir pardonner toutes mes iniquités. Seigneur Dieu Tout-Puissant, je te prie aussi, Éternel, de bien vouloir aussi nous pardonner tous, Seigneur, nous tous présents, Seigneur, en ce lieu. Parce que, Seigneur Éternel Dieu Tout-Puissant, effectivement, nous nous éloignons, Seigneur, de toi, Seigneur Éternel, en chaque moment, en chaque instant, Seigneur, lorsque nous ne suivons pas tes commandements, lorsque, Seigneur Éternel, nous ne respectons pas ta parole. C'est ainsi, Seigneur Dieu Tout-Puissant, que nous te prions de bien vouloir nous pardonner. Nous venons en cet instant précis remettre entre tes mains le monde entier. Nous ne te présentons pas le monde, puisque toi-même tu vois tout ce qui se passe dans le monde entier. Et il y a de plus en plus de souffrances. Nous pouvons, Seigneur Éternel Dieu de bonté, le voir dans les journaux télévisés. Les guerres n'en finissent pas. Seigneur, les querelles n'en finissent pas. Les catastrophes naturelles, Seigneur, n'en finissent pas. Les personnes qui sont atteintes, Seigneur, de graves maladies, ou qui sont simplement, Seigneur Éternel, malades, Seigneur Dieu Tout-Puissant, au point, Papa, que les médecins ne peuvent plus rien faire pour eux. Nous remettons, Seigneur Éternel Dieu de bonté, chacun de tes enfants entre tes mains, parce que c'est toi qui es notre aide et notre secours. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous te prions de bien vouloir porter ta paix là où il y a des guerres, parce que c'est toi, Éternel Dieu de bonté, qui est le Dieu de la paix. Seigneur, nous remettons aussi ton Église du Saint-Esprit entre tes mains. Nous te prions d'apporter ta paix dans l'Église, Seigneur, dans ton Église du Saint-Esprit, que nous puissions tous œuvrer dans le même esprit, celui de te servir, Seigneur, et de faire ta volonté, Seigneur. Enlève-nous, Seigneur Éternel Dieu de bonté, toute mauvaise pensée, Seigneur, parce que, Seigneur, souvent, Éternel Dieu Tout-Puissant, nous agissons, Éternel, en suivant, Seigneur Éternel, notre propre voie, parce que nous voulons, parce que nous avons décidé que, mais Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous sommes censés suivre ce que toi tu nous dis, nous sommes censés œuvrer, faire ton travail éternel, par rapport, Seigneur, en s'appuyant sur tes commandements, respectant tes paroles. C'est ainsi que nous te prions d'apporter ton aide, afin que ton Église puisse aller de l'avant. Nous avons beaucoup à te demander. Ce dont nous n'avons pas demandé, Seigneur, nous remettons tout entre tes mains, afin que tu puisses bien vouloir nous arranger selon ta bonté, selon ton amour et selon ta miséricorde. Ce dont nous avons demandé de mauvais, Seigneur, que tu puisses, éternel, le jeter, Seigneur éternel, Dieu Tout-Puissant. Nous te remercions pour tout, Seigneur, que ta paix puisse demeurer en chacun d'entre nous et dans le monde entier. Merci pour tout, Seigneur, et que ton Saint-Nom soit glorifié maintenant à jamais. Qu'il en soit ainsi au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ikutondere Nzambe, ikutondere Thank you.
l'animal pour mettre de défense, de défense dans le sol, pour la vie, pour le développement des prémissions, passe aux autres. Pour le développement des mois, pour le développement des mois, ni de revoir sa papa, papa des lieux, jamais dossier qui est à l'eau, pour avoir sa réception, pour baisser sur la casse, pour le voir la main, ça n'a pas d'autre question. Pour les démonstrer, on est dans le PCG à autorisé de mon commissariat par les nations dans le monde, après les démonstrations. Amen. Nous arrivons au moment où nous passons les offrandes. Nous allons demander notre révérend pasteur Antoine de passer devant tous les offrandes. Les diables de la jeunesse dans la salle qui se préparent à ce qu'il est pour la cérémonie des offrandes. Tokumya tambo ya makaburi kuhusiana na papa pasteur kwa wale wanaosoma seremoni ya offrande kuhusiana na baadhi ya kanisa kati ya tano na kongamano yote na maadhimisho.
des enfants. Avant de passer aux offrandes, parce que nous n'avons pas des enfants enregistrés au sein de la paroisse. Sauf erreur de ma part, jusque-là, jusqu'au début de la cérémonie, nous n'avons pas des enfants enregistrés au niveau de la paroisse. Donc nous allons passer à notre troisième lecture du texte biblique. Pour les personnes qui ont des Bibles, nous allons suivre et nous pouvons aussi prendre un note pour les personnes qui n'ont pas des Bibles pour pouvoir les lire explicitement chez nous. Nous allons donc lire dans le livre de Matthieu, Matthieu chapitre 18, versets 1 à 6. Nous pouvons prendre une note. Le livre, nous allons consacrer notre texte de méditation dans le livre de Matthieu chapitre 19, versets 13 jusqu'à 30. La lecture sera un peu longue, mais ne vous inquiétez pas, nous irons vite au niveau de l'explication. Donc, Matthieu chapitre 18, versets 1 à 6. Ensuite, nous lirons dans le livre de Matthieu chapitre 19, versets 13 à 30. Nous reviendrons pour la petite conclusion, toujours dans le livre de Matthieu chapitre 18, le verset 7. Je reprends. Matthieu chapitre 18, verset 7. Malheur au monde à cause des occasions de chute, car il est inévitable qu'il se produise des occasions de chute. Mais malheur à l'homme par qui elles se produisent. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nous allons prier. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Papa, c'est moi qui va manquer à Mané. Papa, c'est moi qui va manquer à Mané. Papa, c'est moi qui va manquer à Mané. Éternel, mon Dieu, je t'appelle, je t'invoque, Seigneur. Le moment est venu où moi, ta fille, je suis appelée devant mes frères et sœurs pour parler de ce qui est écrit dans ton livre saint. Éternel, je suis une femme pécheresse ici sur terre, comme mes frères et sœurs, Seigneur. Nous sommes réunis en ces lieux, Seigneur, pour écouter ta parole, pour exaucer ta parole. Je demande pardon, Seigneur. Avant de commencer, Seigneur, de parler de ce qui est saint, je te demande de me purifier, Seigneur, en ce moment. Viens, tiens-toi à mes côtés, Seigneur. Utilise-moi comme un instrument. Parle, Seigneur, en moi, que tout ce qui sort de ma bouche vienne de toi, Seigneur. Utilise-moi. Que je prie, Seigneur, ne puisque par ma parole, Seigneur, flancher ou attrister un de tes enfants, Seigneur, en ces lieux. Fais en sorte que tout ce qui sortira de ma bouche, Seigneur, puisse fortifier tes enfants. Aujourd'hui, dimanche, jour saint, de surcroît, Seigneur, nous avons notre cérémonie de baptême et je t'appelle, Seigneur, descends tes anges en ces lieux qui puissent nous accompagner du début jusqu'à la fin de notre cérémonie. Sois avec nous, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Pour nos frères et sœurs qui sont venus en retard, nous avons commencé notre lecture dans les textes des psaumes. Nous avons chanté les psaumes 129. Tobandaki kobanga biso na nzembo loyembo ya David na psaume 129. Na oyo bazali na mokanda ya Bible tokoki kolanda loyembo oyo psaume 129. Na nsima nango totangaki na Exode 20 verset 1 à 17. Nsima ya livre ya Exode totangi na livre ya Matayi to Matthieu 18 verset 1 à 6. Nsima nango totangi na Matthieu 19 verset 13 à 30 pe conclusion na biso tokozwa yango na mokanda ya Matthieu 18 verset 7. Qu'est-ce que nous avons chanté dans les psaumes? D'abord, pour commencer, les frères et sœurs, nous connaissons que les psaumes, ce sont des chansons qu'a chanté tous ceux qui nous ont précédés. Depuis l'époque des prophètes Malachie jusqu'à la sortie des enfants d'Israël en Égypte, ils ont chanté, ils ont glorifié Dieu comme nous chantons aujourd'hui. Nous, encore aujourd'hui, nous avons notre église qui est tellement glorifiant, où nous pouvons chanter pour glorifier notre Dieu, où nous pouvons chanter pour implorer son pardon,
où nous pouvons chanter pour l'appeler, ou prier en même temps, comme on nous dit toujours, chanter c'est prier 2 fois. Quand on n'arrive pas à se concentrer pour prier, on est perturbé psychologiquement, qu'on se met à chanter, tu chantes 1, 2 chansons, tu te mets à genoux, tu pries. Dieu écoute, Dieu exauce. Nous avons chanté les psaumes 129. Dans les psaumes 129, qu'est-ce qu'on nous dit? Souvent, ils m'ont attaqué dès ma jeunesse. Israël dit, souvent, ils m'ont attaqué dès ma jeunesse. Mais ils ne l'ont pas emporté sur moi. Les laboureurs ont labouré mon dos. Ils y ont tracé des sillons. L'Éternel est juste. Il a détaché les cordes des méchants, qui sont hantés et qui recueillent tous ceux qui ont de la haine pour Sion, qui soient comme l'herbe des toits qui sèche avant qu'on l'arrache. Les moissonneurs n'en remplit pas sa main, ni les lueurs des gerbes de sa poche, et les passants ne disent pas que la bénédiction de l'Éternel soit sur vous. Nous vous bénissons au nom de l'Éternel. Mes frères et sœurs, qui n'a jamais été attaqué, qui n'a jamais été agressé, mais toi et moi qui m'agressons, nous avons des prières. Nous savons prier, nous savons chanter. Quand il y a une attaque qui t'arrive, prie, appelle ton Dieu. C'est lui qui viendra à ton secours. C'est lui qui viendra à ton aide. Ne te mets pas à réfléchir, à cogiter, à penser, parce que plus tu vas penser, plus tu vas réfléchir, plus Satan va en profiter pour te neutraliser, pour te perturber, pour te déstabiliser. Parce que la personne qui est devant toi, qui est là, qui sait que celui-là, moi je sais comment l'avoir. Celui-là, je sais comment l'atteindre. Je sais quel mot je vais sortir de ma bouche pour le déstabiliser. Les paroles, des fois, ils sont plus forts qu'une arme. Parce que quand quelqu'un te dit quelque chose de mal, cette parole rentre en toi, tu vas rester, tu vas dormir, tu vas commencer à réfléchir. Ton cœur va être rongé par les propos que la personne a sortis. Lui, il a dit, il est parti, il a peut-être oublié, mais il a dévasté une forêt. Tu ne vas pas dormir, mais pourquoi il m'a dit ça? Mais pourquoi il persiste? Mais toi, tu es l'enfant de Papa Simon Kimbangu. Plus loin dans ce texte, on nous dit, ils ont tracé des sillons. Les laboureurs ont labouré mon dos, ils ont tracé des sillons. L'Éternel est juste, il a détaché les cordes des méchants. Nos enfants peut-être ne savent pas, mais nous avons des témoignages de Papa Simon Kimbangu. Les gens qui sont rentrés dans les Kilongo, nos frères américains qui sont partis, c'est ceux qui ont eu la chance de voir comment Papa Simon Kimbangu, les coups de fouet derrière son dos, comment on l'a frappé. Toi et moi, quand on rentre dans les Kilongo, on les prières, on sort. Mais il y a des gens qui ont la grâce, que Dieu a donné cette grâce-là. Pensez seulement aux coups de fouet que Papa Simon Kimbangu recevait, 120 coups de fouet par jour. Toi et moi. Quelle souffrance que nous endurons pour essayer de comparer à cette souffrance-là. Réfléchissons un petit instant. Pourquoi? Parce que la chair est faible. Nous allons nous mettre à pleurer. Mais quand toi tu pleures, le frère qui est à côté de toi, au lieu de te soutenir, de te consoler, qu'est-ce qu'il va dire? Mais il va encore renforcer les coups. Comme ça, toi tu es là, tu pleures. Tu vas aller, tu vas te rendre malade. Et ce n'est pas seulement à l'église, hein, mes frères et sœurs. Dans nos familles, c'est pareil. Les amis que nous côtoyons au travail. Nous sommes sur terre, nous sommes des êtres humains. Nous devons savoir où nous réfugier. Je donnerai une référence. Quand je lis, moi j'ai l'habitude de lire le psaume 91. Le psaume 91 me renforce tellement que c'est un psaume que j'adore. Qu'il y a un passage qui dit l'Éternel t'enverra les anges pour te porter, pour que tes pieds ne heurtent pas sur une pierre. Est-ce que moi, maman Simba, l'Éternel n'a jamais envoyé ses anges pour que mes pieds ne heurtent pas sur une pierre? Moi, je témoigne oui. Par rapport à la petite vie que j'ai, aujourd'hui j'ai 50 ans, tout ce que j'ai vécu derrière moi, j'ai dit oui, mon Dieu est là avec moi, il me protège. C'est pourquoi je ne peux pas flancher. Je dois continuer à prier. Il faut que ça soit un exemple pour nous tous. Dieu est là pour nous. Aujourd'hui, nous devons être exemple pour nos frères et sœurs qui ont accepté d'entrer dans le royaume.
célestes, de devenir enfants de Dieu. Ils doivent nous suivre comme exemple. Mais l'exemple que nous devons leur donner, c'est être forts dans les prières. Parce que Dieu est là avec nous. Pourquoi nous aurons peur? Nous ne pouvons pas avoir peur. À la fin, on nous dit, et les passants ne disent pas que la bénédiction de l'Éternel soit sur vous. Nous vous bénissons au nom de l'Éternel. Les passants, les gens qui veulent te terrasser, tu crois qu'il va te dire que l'Éternel soit avec toi? Ben non, il ne va pas dire ça. Mais toi, tu sais que ton Dieu est avec toi. Tu sais prier. Nous écoutons la parole de l'Éternel tous les jours. Nous avons nos Bibles, nous avons nos chansons. Nous devons seulement savoir, on est dans une terre où il y aura toujours des attaques. Et les attaques, c'est Dieu qui va nous protéger. C'est Dieu qui va labourer. C'est lui qui va délier les cordes que les méchants ont tracées devant nous pour que nous puissions tomber. Papa Simon Kimbangu a souffert 30 ans de prison. Toi et moi, qu'est-ce que nous avons fait par rapport à lui? Mais si nous avons accepté de le suivre, nous devons être dignes d'être appelés enfants de Papa Simon Kimbangu ou les Kimbanguistes en miniature. Nous passons dans le livre de l'Exode, les commandements. Nous avons l'habitude, Papa Daniel nous a laissé les commandements. Pourquoi? Parce qu'il a voulu nous protéger. Il a voulu nous laisser une ligne de conduite. Un parent qui aime son enfant va lui dresser une ligne de conduite. Ma fille, je veux que tu sois bien. Ici, nous sommes des parents. Nous sommes pas mal parents. Qu'est-ce que nous pouvons souhaiter pour nos enfants? À part leur bonheur, qu'ils soient heureux, qu'ils réussissent dans leur vie. Papa Daniel nous a laissé les commandements parce que lui, il a voulu que nous réussissions dans notre vie spirituelle. Tolonga, na etumba parce que Papa Daniel a lobaki na biso, il a za Moïse ta kotika biso na nzela te akokomisa biso. Akokomisa biso soki tobateli libeli. Toyebi koko na biso Abraham. Abraham suivait Dieu. Abraham avait des consignes que Dieu lui donnait. Mais Abraham, pour une petite chose, n'a pas su mosala to n'a pas su elanga, n'a pas su banyama. Otumba kabola yango, kata yango na deux morceaux na katikati. Kasi ya mona kinde kazaki ne muke o na tumba ekara ndengo na zane muke. Mibebo otosi les commandements. Les autres en a papa Simon Kimbangu kianganya so pesa biso ebele ba otolandaka mukolo mardi ba otolandaka ba o ba koteka biso mukolo na mukolo azo pesa biso botosi eleki nyonso. Botosi eleki nyonso. Malamu kutu na zanga na ngai me na landa o ye aza kopesa biso. Eza facile te, mais ceux qui volonté ezali tokolonga ceux qui volonté ezali. J'avais pris un texte pour nos mamans, surtout pour nos filles. Je n'ai pas donné au début, mais c'est dans le livre de 1 Corinthiens. Moi, souvent, il y a des mamans qui me posent des questions, même des non-kimbanguistes. Vous, les kimbanguistes, pourquoi vous vous couvrez la tête? Ça fait partie des commandements. Bah, maman kimbanguiste, pourquoi tu sais tout na biso? Je recommande à toutes les mamans dans le livre de 1 Corinthiens chapitre 11. 1 Corinthiens chapitre 11, nous aurons nos réponses pourquoi nous nous couvrons la tête. Je ne vais pas tout lire aujourd'hui. C'est parce que nous sommes dans une cérémonie de baptême, nous avons nos enfants qui vont arriver à l'église. Ils n'ont pas beaucoup d'atouts, normalement ils doivent prendre chez nous les grands. Nous qui avons un tout petit peu d'expérience, parce qu'il n'y a personne qui est complet. On a chacun un petit bout.
qu'on essaie de mettre ensemble. Mibeko, Botos, Yamwana Baza Osenga Bisota Munyosoto. Exode 23 de la Bisoro, Mokolona Moko. Kobima ya bana Israël, Balela qui passe. Avant de parler, il faut réfléchir. Ikambwana nazo musana munoko na ngai impact nini kopesa. Muninga oya koyoka likambwana. Et kosala nini? Non seulement parler pour parler, je vais faire du mal, je vais faire du tort, et je suis tranquille, je vais dormir chez moi tranquille. Ça, on le voit souvent chez nous, les Kimbangis. Nous devons protéger nos frères et sœurs qui s'engagent aujourd'hui à rentrer dans les royaumes célestes, à être des imitateurs de Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu a souffert pour que cette église aujourd'hui soit implantée ici en Europe. Ce n'était pas une mince affaire. Nos papas et nos mamans qui ont été déportés, qui ont laissé leur famille, il y en a qui ne sont pas rentrés. Ici, on est en Europe, il y en a qui ne vont pas rentrer. Nous nous enterrons ici. Nous nous enterrons ici en Europe. Tous les jours. Moi, j'ai un téléphone d'un frère de Paris. Je ne sais pas comment il fait. Quand il envoie des messages, aujourd'hui, l'enterrement de l'enfant de maman telle. Aujourd'hui, c'est l'enterrement de papa tel. Aujourd'hui, le corps de papa tel rentre à Papa Simon Kimbangu avait dit. Alors, au moins, soyons dignes pour nous mettre au coup, fato kota mes fils qui n'a cercle là-bas dans Tanzanie. Nous arrivons à notre texte de méditation dans le livre de Matthieu 18. Matthieu fait partie de la famille de Lévite. Pour les gens qui lisent la Bible, nous connaissons que la famille de Lévitique a été écrite, c'est un deuxième livre de Moïse, et c'est les enfants, les serviteurs de Dieu. Matthieu était percepteur des impôts avant de se rallier pour suivre Jésus, comme nos frères qui suivent Jésus aujourd'hui. Matthieu a écrit ce texte. Pourquoi? Parce qu'il a voulu que ses frères juifs puissent croire en Jésus-Christ. Il a donné témoignage de l'histoire de Jésus. Ici, dans le chapitre 18, qu'est-ce qu'il nous dit? À ce moment, les disciples s'approchèrent de Jésus et dirent: qui donc est le plus grand dans le royaume des cieux? Nous savons que les disciples de Jésus posaient beaucoup de questions à Jésus. Comme nous connaissons les gens qui ont côtoyé Papa Diangenda, Papa Dialungana, il y en a beaucoup qui se sont rapprochés pour leur poser des questions. Il y en a qui ont fait des livres, nous avons des témoignages, il y en a qui ont posé la question à Papa Diangenda: après ta mort, qui va diriger l'église, entre autres. Est-ce que Papa Dialungana, c'est vraiment toi Jésus-Christ? Aujourd'hui, il y a des disciples qui ont posé la question à Jésus: qui est le plus grand dans le royaume des cieux? Jésus appela les petits-enfants. Il les plaça au milieu d'eux et dit: en vérité, je vous le dis, si vous ne vous convertissez pas et si vous ne devenez pas comme les petits-enfants, vous n'entrerez point dans le royaume des cieux. Si vous ne vous convertissez pas, et si vous ne devenez pas comme les petits-enfants, moi, je suis allé à Fusani Penenayo, au Tindiki, au Bétier, au lobby à Bossani. Accueilli. Lobby Mketa Zongisous. Parce que les enfants, ils ne vont pas garder tout ça dans leur tête. Nous, aujourd'hui, nous sommes adultes, mais on nous demande de devenir comme les enfants. Ceux qui n'ont commis n'a pas manqué, ceux qui n'ont répondu n'a pas dit n'a kambouana, barosakanelanga baromonangai et l'Europe. Mais Jésus demande à ce que nous devenions comme des petits enfants.
Mes frères et sœurs qui vont être baptisés aujourd'hui, Jésus nous demande de devenir comme des petits enfants. Nous avons lu dans les psaumes, longtemps ils m'ont attaqué, dans ma jeunesse ils m'ont attaqué. Cela veut dire que nous devons apprendre à nous taire. Nous ne sommes pas obligés de répondre à toutes les attaques. Laissez la personne qui veut t'attaquer, laissez-lui exceller parce que c'est son domaine d'excellence. Laissez-le exceller dans ses attaques. Toi, tais-toi. Deviens comme un enfant. Si quelqu'un veut t'insulter, laisse-toi insulter. Si quelqu'un veut te rabaisser, laisse-toi rabaisser. Si quelqu'un veut t'humilier, laisse-toi humilier. C'est pas grave. Dieu, il voit. Papa Daniel disait toujours, nous avons des témoignages des mamans qui sont mortes, qui sont ressuscités, qui nous ont rapporté. Devenons comme des petits enfants. Devenons comme nos frères et sœurs qui vont être baptisés aujourd'hui, parce qu'eux aujourd'hui, après le baptême, leurs péchés sont pardonnés. Ils recommencent à zéro. Quelqu'un te parle et regarde-le. Si vraiment tu n'arrives pas, tu appelles et Dieu, viens à mon secours. Déplace-toi. Même chez nous, dans nos maisons, papa et maman, tu vois que la maman, elle n'arrête pas, laisse-la, bouge, appelle ton Dieu. Si le papa n'arrête pas, laisse-le, appelle ton Dieu. C'est lui qui te viendra, c'est lui qui viendra à ton secours. Dieu ne t'abandonnera jamais. Plus loin, nous avons lu dans le chapitre 19, verset 13, alors les gens lui amenèrent des petits enfants afin qu'il leur impose les mains et prient pour eux. Mais les disciples leur firent des reproches. Et Jésus dit, laissez les petits enfants et ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour leurs pareils. Toujours la même chose. Là, c'est les disciples qui empêchent les enfants qui ne puissent pas se rapprocher de Jésus. Est-ce que Jésus, quand il les a choisis, c'était pour qu'ils puissent empêcher les enfants de se rapprocher de Jésus? Ce n'était pas pour ça. Et même lui-même, il est venu, il a dit, je suis venu pour les pécheurs, parce que je veux que le monde change. C'est-à-dire que Malobana Biso, celui qui est là-bas, pour fortifier, pour nous conforter, pour nous réconforter. Quand c'est ça, pour nous combattre, parce que la personne qui prend une arme, un sorcier qui vole la nuit, tous ces gens-là, on dit, ah lui, il est ça. Mais toi, ta bouche qui parle, elle tue encore plus. Apprenons à utiliser nos bouches pour construire, pour fortifier, pour servir notre Dieu. Que nos frères et sœurs qui vont entrer dans le royaume des enfants de Dieu aujourd'hui nous voient comme des exemples, mais qui ne nous voient pas comme des séparateurs, comme des gens qui profitent des mensonges, comme des gens qui racontent que du mal, mais qui nous voient comme des vrais serviteurs de Dieu. Nous avons terminé ici au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Maintenant, nous devons vous prier. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car ce jour appartient dans tous les siècles. Les règnes, la gloire et la puissance au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Je demande à chacun. Tana kwida katakimbangu mokili mobimbe pesa melio. Tango ekoki panza sango ya tata nzambe mangomba maso malanda sebino tana mwinda yo mondimi ya tata timbangu mokili mobimbe pesa melio. Tango ekoki panza sango ya tata nzambe mangomba maso malanda sebino na bijaleli na boyokani na kosimba makasi libekope
zali mwinda ya solo na bizaleli na boyokani na kosimba makasi mibeko mpe po ete bapakanu mpe baloba ete kimbangista zali mwinda ya solo po ete bapakanu mpe baloba ete kimbangista zali mwinda ya solo.
monene ezali très significatif na biso bandimi molulu yango na kosenga na bino nyonso tozali na kati na sala tozala na kimia pamba te ntango oyo tata nzambe azalaki deja akoya lisusu mpe azali kati na biso akoasiste biso po apesa biso ya motuya bandeko na biso oyo bakoyamba bango lelo na yango tokobanda na priere tobondola na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo tata nzambe ekolo yesu mpe papa simoki mbango kiangani nzambe na biso ya liboso tosengi kolimbisi pamba te tokoki te na kobenga monene na yo na mayo tolobaka na mayo tosalaka na mayo tokanisaka ya solo tozali dini te exemple na biso ezali na biso ezali exemplaire te nzambe na biso yo kaka tobongolaka bato ndenge papa simoki mbango obongolaka ndinga kobola bongolaka oyo bakokoma bandimi na yo lelo bongolaka oyo bakweyaki bazongi bongolaka oyo bauti na bangoma mosusu bayekorejoindre biso na mosala ya pasi opesi na bana ya bato nzambe na biso tobengani ebandeli ya programme ti tokosilisa yo tikala tata biso tikala bana na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo amen mpe ya mwana mpe molimo santo ndenge toyoki programme na biso ya lelo yango ezali na 3 catégories tozali na liboso na groupe ya liboso babengi bango basentelama bango bazali bato oyo bazali bandimi kasi basalaki bobongi makati na bango tozali na bango moko lelo bamoni bazongela ndako ya tata na bango ya mibale tokoyamba basekoki bazali bandimi kasi bandimi ya limbangiste te bazali bandimi oyo babengi bachrétien protestant to catholique pamba te na lingoma na biso moto nyonso asi azwa bateme epai mosusu tokopesa yesu bateme te me tokoreconnaître akomi mondimi na kati ya lingoma na biso tokoyamba ye lisusu te ya misato ezali batisimo baptême ezali na bato oyo banda bakotami ti bakomi lelo nani bayambi bango te wana bakozala na kategorie ya suka tokoyamba bango mpe bango nyonso bakoma bandimi na répété lisusu ezali cérémonie moko ezali très sacré tozala concentré totika makelele na kati na sala ndenge tolobaki sans plus tarder tokobanda liboso na basetelama tokosenga na papa pasteur obengela biso koponela tokobenga papa Masamba Jonathan tokosenga soki tobengi ondimaka présent lekana biso na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo bandeko bazali na biblia tokotanga na mokanda ya Luc chapitre 15 verset 21 à 24 oyo bazali na ngo tokotanga na bango esika moko au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Le Fils lui dit, Père, et ses sandales pour ses pieds. Amenez les troncs gras et tirez-les. Mangeons et réjouissons-nous. Mort, et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé. Et il commençait à se réjouir. Tout bon Dieu. Na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo nzambe na biso papa kisolokele nzambe na biso papa dialungana nzambe na biso papa diangenga kuntima bino misata na moko papa simoki mbango kiangani ya solo papa tango ekoki oyoki ndenge toselai kobenga bino
tango yo papa mwana na yo ye azali mosali na kati na kama na yo kasi na mokili oyo tozali ezali ya pasi asalaki mabunga akei ndenge totaki na mokanda ya bomoi amoni ifo azonga epai ya tata ne pamba te lobiko ezali kuna ya solo na bolingo monene oyo olakisi ondimi ye ndenge totani histoire nzambe na biso tosengi na yo banda lelo bosana mabe nyonso oyo mwana asalaki yamba ye tokotangela mibeko azongi na kati na lingomba na yo maso pape koleka na kimia simba vi na ye akokwea susu te na bambeko ezalaki na ngo kimia na tosengi na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo amen na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo ndeko na biso ya solo ndenge totangi texte oyo tata azalaki na mbongo ebele mwana na ye alobi ebongi okopesa ngai mbongo nakende namoni nakoki kozala na esika moko te mwana azwi falanga akei etango akomi kuna ya solo alemo solo asali nyonso abebisi atali alobi nakosala ndenge nini tata na ngai azali na mbongo me ngai mwana nasengaki mpona kozala malamu nyonso nasali nabebisi eske soki nazongi tata na ngai akondima ya solo ndenge totangi wana ezali na kati na bible ndenge tomoni ndeko na biso ye azali mondimi alingi kozonga lelo tala bolingo monene oyo tata nzambe alakisi ya solo ye azali mwana na biso ya ndako ndenge mwana wana akendaka azwaka mosolo akanisaki tata kondima ye te me ntango ye azongi tata wana alobi botumbela mwana na ngai eloko ya motuya opesa ye bilamba ya malamu bilamba nyonso ya sali te alongola ndenge ndeko na biso lelo azongi ya solo akendaki azongi bolingo monene ya bamiye lelo na kati ya lingomba na kati na biso ina yango wana ye azali moto oyo ayebi mibeko ntango nyonso na kati ya lingomba na biso eloko nini ekabolaka biso mibeko ndenge bateyi biso abukaki mibeko asili kozonga na yango tokotika ye te tokotangela ye mibeko oyo abebisaki mibeko ndenge batangeli biso exode 21:17 tozali na le 10 commandement makambo nini oyo ye efort kosala pamba te akoka kozala susu na mpepa te na yango na sans garde tokotangela ye makambo oyo ye akoki kosalaka mikolo nyonso pamba te akozala pembeni ya tata nzambe. Pour l'église de Kimbangiste sont alinéables de temps et dans l'espace des principes ci-après. La fidélité à la Bible et particulièrement à l'enseignement de Jésus-Christ. Tango nyonso il faut kozalaka pembeni na Bible pe kondimaka kolo nyonso masiya. La foi à la Sainte Trinité, Père et Fils et Saint-Esprit. Il faut kondimelaka bango misato ndenge ezali na moko tata mpe molimo santo. La création par Dieu de l'univers plutôt et de ce qui contient. Que Nzambe moto asali mokili ope makambo nyonso ezali na kati ezali ye esali yango. La théorie, la sécurité spirituelle sur le matériel. Nzambe azali likolo ya biloko nyonso awa na kati na mokili. L'attachement illimité des chrétiens est la paix mondiale. Il faut que ça soit tout le temps attaché et puis na kimia na kati na mokili. La croyance à l'existence du royaume céleste et de l'enfer. Bato ebele bandimaka te ke Nzambe azali ifele ezali te Nzambe te biso toyebi tozali bandimi ke Nzambe azali mpe likolo ezali mpe lifele ezali. La fidélité au 10 commandements tel que reçu par Dieu, par Moïse, kozala na otosi na commandement ndenge Moïse azwaki yango epai ya tata Nzambe. Égalité entre hommes et femmes dans le ministère et dans la société. Biso nyonso na mosala ya tata Nzambe mobali azalaka te mwasi azali te biso nyonso tozali ndenge moko. La condamnation du racisme à travers le monde. Ebongi te soki tomoni mondele akoti awa toloba ye azali mondele biso ezali moto mondo na lingomba na biso ebekisami.
les pardons en retour. Dans mon il faut que l'imisa à mon inganayo. Sauf que l'imisa à mon économie, Yopen Zambé a voulu misayote. La bâtisse à Matthieu chapitre 6, verset 14. Balobi, et l'okonini oyo et pexame n'abandine. Interdit qu'il m'agisse linéaire. Ne pas être bigame ou polygame. Nakati na biso ndenge tozali awa bato ebele bazali na basi mibale misato na lingoma na biso epekisami. Ne pas danser, fumer ou droguer. Biso bandimi ya papa Simon Kimbangu tokoki kobinaka te, tokoki komelaka makaya te, pe tokoki komelaka kosedrogaka te. S'abstenir de consommer toute boisson alcoolique. Epekisami na biso komela masanga ya molangwa. Biso bakimbangisite tokoki komela masanga oyo elambisaka te. Ni epekisami na biso kosokola to kolala bolongo. Ne pas prendre des talismans et de la magie. Biso ozosala likambo za kosimba te a tikana recourir epai ya tata wana to na science mpona koma makasi spirituel ezali mabe epai na biso. S'abstenir de la sorcellerie et de la divination. Biso bakimbangiste tokoki kozala bandoki te. Ne pas consulter le féticheur divin ou astrologique. Biso tokoki kotala babambanga te. Ne pas adhérer à la franc-maçonnerie à l'osipotsiba. Tokoki kosalaka makambo ya franc-maçonnerie to l'osiposa te. Ne pas porter le deuil. Moto soko akufi ndenge papa Mfumalongo azalaki koloba. Tokoki kolandela epili te pamba te tokani ye nzela. S'abstenir de toutes les activités négatives que mokolo ya yenga biso bandimi epekisami na biso kosomba mpe koteka. S'abstenir du recours à la violence dans les règlements des litiges. Epekisami na biso ntango ozali na ndeko tosalaka règlement ya litige, c'est-à-dire kozala na makambo ya makasi mpona kofuta ndiongo mpo tokoma ezali kopekisana. Na banzi mibeko oyo nyonso totangi oyebaki yango. Tina nini obungaki libanda lingomba pamba te obungaki. Na yango tokosenga na bino nyonso ndenge kozali awa présent. Église tomoni ndeko na biso azali mopaya te, tika ete batata pasteur tokoyamba ndeko na biso na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo. Na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santo. Bandeko na biso ya fingi bobimisa evangasika. Bango bazali banani bazali bandimi kasi ya biso te. Biso na lingoma na biso topesaka respect na mangomba nyonso bayamba bango kasi na lingomba soit catholique soit protestante. Mais bamoni ete bakoya korejoindre biso pamba te bamoni nzela ya papa Simon Kimbangu yango ezali lumière, ezali la vérité. Na yango bandeko wana banda lelo babengi bango basekoki.
na lingoma na biso tokoyamba bango mbala mibale te tokoadere bango bakomi bachrétien kimbangiste yango na tokosenga na papa paster ateya biso atangela biso bakombo baya liboso ya bapapa paster na kombo ya papa Marie Santo tokobenga papa Ekadi Lundula Gilbert Mvungu Olha para o Senhor, para o pastor. Na kombe ya tata pe ya mwana pe molimo santo nzambe na biso ya solo papa kisolokele papa dialongana papa diangenda bino misato na moko papa simoki mbango yangani dosi tobengaki yo na mololo ya liboso ntango tobeleli yo lisusu nguya na yo kokita pamba te mosala tozali kosala sans assistance na yo papa eloko moko ekoki kosala te omoni bana na yo papa bango bayebi yokolo ezo na siya kasi bazalaka bandimi na mangoma mosusu bamoni ete ya solo papa simoki mbangu yo ozali verité ozali lumière balobi batiki bangoma na bango bayekolanda yo papa ntango oyo ekoki biso bawumbu na yo totelemi liboso ya bana na yo nini tokoki kosala soki yo asiste biso te tosengi na yo molulu ezali kosalema yo moko ozala tata biso totikala bana ya solo papa eza pasi pamba te nzela oyo balango balandi bato mingi balobaka lingomba oyo ezali ya moto lingomba oyo eleki mibeko kasi papa soki totali na mokanda ya bomoi nzambe yo ozali moto olobi créons l'homme à notre image c'est-à-dire biso tozali korepresente yo ya solo nzambe na biso bana Israel ntango ya solo babimaki opesaki bango mibeko yango nde kokomisa biso bato donc ndenge bamvaka na biso batikela biso mibeko yango nde epesaka biso valeur ndenge basili koteya biso bana na yo papa bango oyo baye tosengi na yo oyo kopesa bango lelo nzambe na biso ezala na vi na bango mobimba spirituel ti bakokabola milimo na bango ezala se kongo na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo amen na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo bandeko na ngai ndenge naesplikaki liboso ndenge tozali koloba lisusu sikoyo tata na mama oyo bafandi liboso bafukami liboso ya batata paster bango bayebi nzambe bazali bapakano te biso tozali bachrétien kimbangiste bango basololaki na bango paster bazali soit chrétien catholique soit chrétien protestant bayebi eza nzambe bayebi eloko nini ezali mabe to malamu bamoni ya solo banda lelo batiki kuna baye awa bandeko na ngai mama oyo ateyi biso sikoyo alobi makambo minene na ndenge biso tofandaki ya solo biso tokoteya lisusu te kasi ndenge makambo malobaki ndenge nini okoki koaproche ndeko soki yo moko oza kosimba mibeko te bamama na tata oyo baleki liboso awa ya solo banda lelo balandi nzela oyo ya pasi nzela oyo ezalaka nzube na yango bandeko na ngai tokotanga texte oyo bandeko bazali na bible bazwa na acte chapitre 19 verset 2 à 6 oyo bazali na bible totanga na bango elongo. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Paul leur dit, avez-vous reçu le Saint-Esprit quand vous avez crié? Il lui répondit, nous n'avons même pas entendu dire qu'il y a eu Saint. Il dit, quel baptême avez-vous donc reçu? Il répondit, le baptême de Jean. Alors Paul dit, Jean a baptisé du baptême de repentance. Il disait au peuple de croire en celui qui venait après lui, c'est-à-dire en Jésus-Christ. Sur ces paroles, il fut baptisé
au nom du Seigneur Jésus-Christ. Paul posa les mains et le Saint-Esprit sur eux s'est mis à parler en langue et à prophétiser. Tobondela. Nzambe na biso papa kisolokele ya solo shetu tobenga kiyo tango tosengi kiti sangu yana yo bana na yo papa bala ni nzela ya pasi nzela ya moto moindo nzela ya eglise oyo tonda mibeko kasi papa ndenge yolobaka kaka na suka nde verite koyebana nzambe na biso tosengi na yo zala kati na bango vi na bango nyonso a partir ya lelo changer yango pamba toza kopesa bango matricule oyo mokili mobimba ekokoma somo epai na bango bafamille bakamarade bato ya ndenge na ndenge bakokima bango pamba te mikambo ebele ya mokili bakotika kasi tosengi yo papa zala kati na bango asiste bango na nyonso oyo ozala kati na vi na bango comme obstacle yo tikala tata biso tikala bana na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo amen. Bandeko na ngai ya solo tango eseke mosika ndenge tolobi bozali bapaya te awa wakati na biso bozali bapaya pamba te bokomi lelo bakimbaniste mais bozali bato oyo boyebi nzambe boyebi kolo yesu masiya polo ya solo ndenge toyebi na kati na biblia ndenge totangaki awa na ntango ya kala nzambe atindaki jean baptiste alobi kende kobongisa mokili ngai nakoya jean baptiste ayaki abongoli bato na ndenge ya repentance ya Saint-Esprit kasi na ntango oyo papa Simon Kimbangu yangani molimo mosantu bino oye awa na lingomba ya kolo yesu masiya na motindami ya papa Simon Kimbangu ezali lelo koza kozwa nguya ya molimo mosantu bobandi epreuve monene na kati ya bomoi na bino pamba te ndenge boyoki bato ebele bakokima bino omelaka susu masanga te ndenge nini ozwaka susu basi mibale te ndenge kasi na lingomba ozalaki mpe mondimi te kasi kuna biso ozalaki bato ya banzele mibale kuna tozalaki bato ya masanga omoni mokili bani boyina bakobenga yo bakombo ebele kasi yo oyebi eloko nini yo oyeli awa bandeko na ngai ya solo nguya ya tata nzambe oyo koyamba bino lelo papa fungolongo azalaki koloba lere nyonso tu ndenge bayambi bino lelo bandeko na ngai compteur na bino ezongi ya zero ekomi lokola voiture ya sika lelo soki na souhaite te nzambe azwi bino directement kokei epai ya tata nzambe kasi lelo bokozongisa molimo te na yango ifo bogarde eloko bokozwa lelo tivi na bino ekokosila pasi nyonso bokomona bandeko na ngai ya solo boyeba te moto nyonso soki amoni pasi na suka nango ezali na lifuti yango na bandeko na ngai tokokei na biso mosusu mosika te tika ete batata paster tokokoyamba bandeko na biso oyo lelo bakomi bakimbaniste ezali esengo monene na kati ya libota na biso ya bakimbaniste toyambi bandeko na biso akozala na bango mpe na libota na bango mobimba na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo santo na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santo fiki tambusa bango siku
tobengi yango mama ya likambo baptême. Bango bazali bato oyo bayebi nano nzambe te lelo balandaki malongi na bango batata pasteur bamoni ya solo balongi. Donc à partir ya lelo tango tokotelemisa bango bakomi bandimi likambo monene oyo na vie na bango basali étape monene na yango na bandeko na ngai biso nyonso tokofanda kimia totala bana na biso batata na biso na bamama na biso oyo mokolo ya lelo bakolata elamba ya sika tango oyo papa Simon Kimbangu afungoli maboko aza kozela bango bakoma bandimi ezali likambo monene bandeko na ngai parce que à partir ya lelo bakozwa carte ya mondimi soki lelo moko na bango azali susu te carte wana tango biso nyonso toyeba bango Kimbangi se soki akufi lelo bakotunde liboso azalaki mondimi carte na ye wapi yango bandeko na biso lelo baza kokoma bandimi na yango tokobenga papa pasteur atangela biso bakombo ya bana na biso tokobatise pale ba liboso. Na kombo ya baba na biso tokobenga papa Masamba Ki. Tokobenga mama Matondo Presidia. Tokobenga mama Matondo Nefatania. Tokobenga mama Matondo Wini. Okombo ya tata pe ya mwana pe Molimo Santo. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Na bonzoto ya solo zali na mboka nkamba. Na molimo ozali kati na biso. Papa. Ya solo cérémonie monene oyo tolingi kosala pona ya kobongola bapakano bakoma bandimi biso tozali banani soki totali na kati na sale oyo masumu biso tosalaka kolenga bandeko nyonso bazali awa kasi yo poni biso ntango oyo tosengi na yo papa Molimo Santo Kitawa nguya na yo oyo batata pasteur bakotransmettre na bana na yo mpe bandeko na biso po bakoma bandimi lelo ya solo papa kotala mabe na biso te tozali te bana biso nyonso na kati na ndako ya Nzambe na sala awa oyo akotombola moninga mosapi alobi aleki moninga azali te pamba te totondi na mabunga kasi Nzambe na biso yokela biso mawa papa Simon Kimbangu yaka yo moko dirige biso molulu oyo bana na yo bakomi lelo bandimi zala kati na biso na ebande ntina na suka na kombo ya tata mpe ya mwana mpe Molimo Santo. Amen. Na kombo ya tata mpe ya mwana mpe Molimo Santo bandeko bazali na ba Bible tokotanga lisusu na Actes des Apôtres chapitre 2 verset 38. Soki tozwi tokotanga au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Jésus dit à ses disciples et à nous aujourd'hui qu'il est le chemin, la vie et la vérité. Nul ne vient au Père que par lui, car comme en Adam, toute l'humanité a péché. En lui, elle retrouve la vie éternelle. Qu'on ait souvenance de ce que disait Jean-Baptiste sur le baptême du Saint-Esprit. Moi, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais celui qui vient après moi est plus puissant que moi, et je ne suis pas digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. Le Christ de Jésus-Christ vous soumet au baptême conformément à un commandement qu'il a reçu du Messie. Allez, faites de toutes les nations des disciples en les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Quiconque croit en Christ est baptisé et met en pratique ses commandements.
à les salir. Celui qui ne croit point en lui prie qui salit. Repentez et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de ses péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Levez-vous donc et soyez baptisés pour la rémission de nos péchés par Christ et glorifiez son nom. Tobondela. Na kombo ya tata pe ya mwana pe molimo santo. Nzambe na biso tango koki. Ya solo papa biso tozali banani. Yo moko yanga na kati na biso. Tika monulu oyo bana na yo. Bango lelo bakozwa numero matricule oyo vani yaka. Kitisa nguya na yo na seremoni oyo tokobongola bapakano bakoma bandimi. Papa yo tata biso tika la bana kimeno tosengi na kombo ya tata pe ya mwana pe molimo santo. Amen. Na kombo ya tata pe ya mwana pe molimo santo. Biso na toyoke bomoni ya liboso na tamaki bakomandement toro toko banda bakokama ti bakomi mokolo ya lelo ya solo ayoka kaka nzambe na mosika me lelo bakomi bandimi. Mondimi azali nani? Mondimi azali mwana oyo ya tata nzambe. Pamba te akoyoka maloba oyo nyonso tata na ezali koloba mpe akosalela yango. Ezali seremoni monene bandeko na ngai yango wana bandeko na ngai ndenge tolobi lelo bakoma bakimbangiste. Tata nzambe kolo ospeke papa Simon Kimbangu akoyamba bango. Soki bakufi lelo tout droit moto akokamba bango zate parce que compteur na bango ezongi na zéro. Tango yo kolo ezomasia papa molimo santo bafungoli maboko mais pasi na bango mpe lelo ebandi. Pamba te tango oyo Satan alobi oyo bazalaki bato na biso tozala kosala bango lelo bayambi bango masumu na mwesi totika bango bo tika tokolanda bango. Bandeko na ngai toza koyoka mateya na bino na bandeko basiba kula lelo ezali mokolo monene mpo na bino e mateya tozali koyoka ezali kaka mpo na bango te mpo na biso tosi tokula ezali likambo monene. Ntango yo mpe ngai mondimi ezali na yo ekozala ndenge nini bato baza kotala akomi chrétien, c'est-à-dire moto oyo alandi kolo yesu masiya na matambi ya papa Simon Kimbangu atiki komela masasa atiki kosala makambo nyonso ndenge tokotangela bango awa pamba te bazwa lisusu eskize te. Soki lelo osali mbeba mokolo bayambaki yo batangelaki yo yango na bandeko na ngai tokokomela lisusu te lere pays tokotangela bino apart du commandement oyo bapesaki bana Israel. Biso bakimbangiste tozali na mibeko na biso oyo ekolakisa bino sikisiki te ya solo bokomi bakimbangiste bokomi bato mosusu apart entière. Bandeko na ngai nzelo tolandi ezali esengo. Tozali na nzambe oyo amonaka liboso tovanda na ye. Mingi tozali awa lelo abato ya ndako nzambe tobengaki nzambe na biso papa Simon Kimbangu yanga. Tango tokokabona awa tokende kosolola na ye eye eza kokebisa biso bino lelo bokomi bana na ye. Na yango bandeko na ngai privilège oyo ozwi lelo boyebaka yango ezali privilège monene. Banda lelo il faut discerner le mal et le bien. Moto aza sous esquisse te tokotangela bino ndenge totangelaki bato oyo bakweyaki lingombo na biso esengi boye. La fidélité à la Bible et particulièrement à l'enseignement de Jésus. Ndenge bayambi bino lelo tango nyonso il faut oyebaka makambo ya tata nzambe mpe kotangaka Bible. La foi à la Sainte Trinité Père et Fils biso bakimbangisi tondimaka tata nzambe na bango misala moto moko il faut tiaka yango na kati na foi. La création partie de l'univers et de ce qu'il contient. Nzambe il faut tondima yango ye moto akeli mokili mpe na biloko nyonso esalami. La télérité et la supériorité du spirituel sur le matériel. Nzambe aleki biloko nyonso na kati na mokili. L'attachement à l'unité des chrétiens et à la paix mondiale. Non, il faut que tout attaché à un peuple.
la croyance à l'existence du royaume céleste et de l'enfer. Il faut y différencier, il faut y marquer que nous sommes il y a un fait les agrafes. Il y a un à qui tina toyela andako ya nzambe mpona kobikisa milimo na biso tokobikisa mo ndenge nini mokolo oyo kozongisa molimo na yo bakolakisa yo filme makambo ezali kosala donc il faut kondimaka ke livre ezali et puis il faut kondimaka ke nzambe azali. La fidélité au dit commandement, c'est-à-dire que Moïse ajwaka abesaka bana Israël au départ tata nzambe, il faut kosalela yango. L'égalité entre hommes et femmes dans les ministères de la société. Biso bakimbani tozalaka te ndenge ezalaka libanda mama azasema ya tata o tata l'équipe maman le biso nyonso tata mama na mosala ya tata nzambe tozali égal tozali ndenge moko. La condamnation du racisme à travers le monde. Donc on kota mundela otologa mundela okota te parce que papa c'est moi qui mbango azalaki muto moyindo et pas na biso ezali condamné. Le pardon à autrui toyebaka kolimbisama ngai na ye ya solo na sina komi na kimbangisi me soko sali na mabe jamais na limbisama soki kolozo masia papa c'est moi qui mbango na limbisama biso te moko te na kati na biso ko za parce que to sala kama suku miko bioso me ayoka na biso mawa. Donc il faut tenir compte de moi. Ne pas être hôpital et polluant. Na kati na biso ndenge to sadia ba bazali ba simi ba de basali. Ba bazali ba tata bo bazali ba mama bazali na mibali mole ezali. Ndenge ba yambi bino boye ba mona ngoma na biso eloko wana ezali te. Mwasi bo moko tata be moko. Ne pas danser ou fumer ou se droguer. Na ngoma na biso ba filmaka te. Bosiko yobola ki yango tata pesaki bino mateya malongo. To mera kama samate, to filmate, to sala kama drogue au côté de nzoto te. S'abstenir de consommer toutes les boissons alcooliques. Les aliments en dengue de lobby, to mera kama sana na bete. Oye pesa kama molangwa. Ne pas consommer la viande de porc. Biso de viande ngulu te. Yango ezali nyama ngo ezali moins cher. Mais pendant lelo, so vous allez kolia na bomba matika. Ne pas se laver l'eau de dormir. To sukulaka bolongo te mondino koti na douche motazo mona ngai te kufungula miziki uza kupenda uza kubina siku zali nzanga za kumona yo ne pas prendre le talisman ou de la magie kozwa talisman te kozwa magie te biso fekisana s'abstenir à la sorcellerie à la religion bana bike wa masolo la kwa rose kutsa to sala la science occulte te s'abstenir à toute activité le dimanche biso to ko somba to koteka te mokola yenga. S'abstenir du recours à la violence dans les règlements du titre. Pour la violence, tout ça la violence. Na basi, la mibeke wana totange, basi la guerre bino. Mais de ce ici en gros, pambate, les alliés très importants, to loba mukoloba yambaka yo. Kasi yo batei la kayo te, batange la kyo makambo. Ndenge ni yo bosa na yango. Na yango na bande konangai, bosi bokome bandini. Ezali esengo po batepele balingaki bakoma lokola bino lelo bazwi yango te donc tokoprofite nango ndenge bozali lelo bato mosusu baza koyokela bino zuwa mpo ngai naza tata paster me masumu nango ndenge bozali wana boza lokola voiture 0 km ezali ya sika ezali esengo kasi te na esengo na bino ezali botikala ndenge wana ti mokolo oyo bokokufa wana nde tata nzambe nkolo yesu masiya aye kozwa bino na base tokopesa bino sous commentaire mingi te parce que basi bateyaki bino dirani na bino tokosenga epai na bino ozala makasi na mabondeli pamba te ntango oyo satan ya solo akomi pembeni na bino mpona aluka akwesa bino na yango wana tokosenga bapapa paster boko kotelema pamba te molulu ya kokitisa nguya epai ya bandeko na biso epusani tokolo crainte et d'angoisse. Au moment où tu m'utilises pour baptiser mes semblables, car bien que je sois ton serviteur, je suis moi aussi pécheur et je me sens indigne de procéder au Saint-Sacrement du baptême. Je me soumets toutefois à ton ordre qui exige que l'on fasse de toutes les nations des disciples. Madame la pasteur, je te prie, Seigneur, de faire descendre ton Saint-Esprit sur mes amis qui reçoivent.
de faire descendre ton Saint-Esprit sur mes amis qui reçoivent le baptême, afin que leurs péchés soient pardonnés. Fortifie-les pour qu'ils soient à même de vaincre l'ennemi, qu'ils parviennent à mettre en pratique les commandements à tous instants et qu'ils ne succombent point aux sollicitations de Satan. Marque-les les dons de son sceau afin que Satan soit effrayé de les tenter au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Voici pour le salut de ton âme en Jésus-Christ, je te reçois dans son assemblée au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, Seigneur Jésus, en obéissance à ton commandement, ton Église vient de procéder au baptême de ceux qui ont accepté aujourd'hui de se joindre à nous et de porter chacun sa foi vers toi, afin que tu te souviennes d'eux et de nous dans ton royaume céleste, de juste et de gloire. Protège-les de tout péché et affermis-les constamment dans leur foi en toi. Sois leur guide et leur protecteur de tous les instants et manifeste, ainsi qu'à nous, ton éternel, ton amour, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous, aujourd'hui et à jamais, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Toseni bakaba biso ya famille ya frikido ogo kobimisa bango papa pasteur ozoma na position na frikisa sa biso. Imanisoye! Imanisoye! Allez, donc peut-être la bande de la mission de temps, ma bonne temps, parce que le temps, ça va l'eau, fliquer au pays.
oyo baye kozwa bateme. Papa, pour nous, Papa Aaron, il était un élément commissaire. Rosanna, Maman A. Alors, je crois ma composition. Pour ce qui est Juma, il est un élément commissaire. Un élément commissaire. Ici, la maman aussi est un élément que ça évolue. Alors, la déclaration de notre rôle, il va y avoir un effort de équipe ya l'équipe ndenge toza komona yango eye kocouvrir événement oyo monene. Équipe wana ezali conduit na papa na biso papa directeur Lambert Akomimo ye nde amemi équipe wana nyonso tokosenda na bandeko oyo baye kocouvrir événement na biso batelema mpona tafu na kombo tata mwana pe musana na kombo tata ya mwana pe tata mwana musana. Merci. Paroisse de Bruxelles, à l'église du Baptiste de Lille, France, objet de témoignage.
Rateleki Europe, mais groupe en France. Donc c'est la Rateleki Europe où ils ont mais groupe en France. Voilà ma précision pour Kimagis moye. Kimagis moye. Espoir du monde, église, namoni commentaire
na kuna sala communauté kasi tokosenga liboso na papa pasteur inspecteur atelema mpona biso bato naye topesa ye mbote. na badia kibuyi na biso batu na bano yetu yambaki na kusenga na papa ye babani pa pasteur adeka liboso Papa et maman, bosi koyoka ndenge makambo malobaki esika oyo bilongo komoni bosepeli mpe me nde nzambe moko asepeli lingomba esepeli nzambe asepeli pamba te oti kopose acte moko monene engagement spirituel oyo bosali na mokolo mwa lelo
Et comme moi, dans le groupe, il y a bon moyen de t'attendre. Vous décevoir l'idée. Ndenge bino moko bolobaki ndenge moko na motema na miseka motema na concevoir na ko décevoir de temps en temps qui na suka bongo na kosalela ye na kotosa mipeko na ye ndenge toti koyoka exemple la kino ndeza exemple ya malamu oyo ekomema baoyo bazali libanda po ete bakota balanda bino à travers liloba oyo Papa Simon Kimbangu atikaki na biso totangaka Bible mokolo na mokolo pamba te yango nde ezali ebandeli ti suka maoyo balekanaka maoyo bazali kolekana mpe maoyo makoya tokomona yango na Bible. Mes enfants, comme je vous ai dit, vous venez de signer l'engagement devant Dieu, devant l'Église. C'est vrai. Dieu est content de vous voir devant lui. Mais Satan n'est pas content. Comme je vous ai dit la fois passée, il est laissé pas devant Dieu. À chaque moment, vous devez prier. La prière nous conduit vers l'Éternel. Il manque de prière, nous sépare de l'Éternel. Nous sépare de sa protection. Quand on est dans la prière, Dieu nous protège. Dieu nous aime. C'est pour cela qu'aujourd'hui, papa et maman, mes chers enfants, nous devons être contents. Nous devons respecter cet engagement que nous venons de prendre aujourd'hui. Et que jusqu'à la fin de mes jours, je vais les servir. Je serai un enfant exemplaire. Demain dans la maison, que papa puisse voir, puisse constater que voilà ma fille aujourd'hui. Elle prie toute seule, on ne l'appelle plus. Moi, je me sens que je respecter l'engagement. C'est vrai. Mais il y a des choses qui étaient libota Zambé a démolobéli. Papa Daniel a dit que Motomundo Omisosola, Otawaki, Motomundo Otawaki. On a dit que Mosus va avancer, Bisoka na passe. Et si quand nous sommes et si on Motomundo Zali, passe na passe. Néango papa et maman na Probalelo, tous en essayant. Tous ces engagements, nous avons beaucoup balé pour être lobby. Tant qu'on va rétablir, on va aller dans mon pays. Chose à la parmi bateau oyo va juger ba mususu nzamba ba sepela papa sino ki ba ko sepela nde lingongo ba ko sepela au niveau makasi on va tellement sur le combat on a envoyé la Bible tikaete nzamba ba kola bino apesa bino mbuya pe makasi ya kosala mosala na ye ba kuba ko ali zali bazali bomipesa na bagroupe po ete bozala elongo na baninga bozala epropriété esika bouti boyebi yango sikoyo bokoti na ndako ya sika bolati bilamba ya sika soki tokufi lelo ndenge pasi alobaki soki libea ebaki na nzambe ya pas une séparation mabe tikaki yango toti yango libela pour que toi avancer dans cela d'ailleurs. Que cela soit ainsi dans notre Père, Fils et Saint-Esprit. Amen. Posez les mains. Amen.
Iloye. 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 Oye, paroisse motrice de France. Sisi na mtito kusenga na batikolo bakokolole ya mkole. Bana oyo bakoko oyo bakangamaki na ntango ya pasi mwana kibabu oyo baza na kati na sale batelema mpona biso topesa bango mbote. Bana oyo. Amen.
biso papa tobengaki okozala kati na biso nzambe na biso assiste biso du début à la fin biso ntango oyo papa tozali kokabwana yo okabwanaka na moto moko te zongisa biso na bandako na biso na kimia toya koluka milimo na biso kwa kodika pamba te tozali kokabaya ntango wana tata kozala te mwasi akozala te mwana akozala te kamarade akozala te ekozalaka kobe yo moko manso osilo ekosala mingi tosala na papa esepelisaka le 25 octobre 2015 papa esolo seremoni ya monene oyo tosili kosala awa engomba na yo biso mpe tokuti biso toza na esengo nzambe na biso tokosenga yo milimo wana batela bango yo papa mfumu alongo ozalaki koloba ntango bayambi yo ezali malamu soki libo ezwi yo mokolo wana ya solo okei tutwa kasi okokufa mokolo wana te otikali so une bonne partie ya vie na yo mpe ya batoto na bango ezali kaka bango te mpe biso bayeba biso kaka papa protege biso ntango ya papa toza kozonga na bamboka na biso esika toutaki lobi ezali mokolo ya mosala katata na dirige biso protege biso kino toute la semaine moyebisaka na kokuta na pembe ya biso bizikikake biso awa na paroisse ya lile tozwi yango mpe na mokili mobimba salisa bakuple oyo ezali na baproblème batata na bamama bazali koyokana te pesa bamokimia pesa bana na biso mayele na baklase bandeko ebele baza na misala te pesa bango bamama ebele baza na mabala te pesa mpe bango makambo ya ndenge na ndenge ezali kotungisa na bafamille papa ezali solution yo lobi oyo atieki te mpa na ngai na kotika ete biso nyonso papa tozali na elembo na yo yo lobi mpona kozala kimbangisa ya solo ekozala na vocation papa ya pa au hasard lelo etangamaki biso tosi retrouve awa na mboka nini mayo nyonso tosali papa oyo esepelisi yo tya mokanda bomoi oyo mpe na kati ya ndako ya biso zongisa biso na bakimia ndenge ya solo toyaki na kimia totiki paroisse mobimba ya lile na maboko na yo mboka mobimba ya lile na maboko na yo kimia tosengi ezala se bongo kobanda ntango ntina ntango ezanga suka na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo san tosengaka manso amen tokende malamu